Madame Notaire, tout le monde, Bokanga qui marie à Touma, ma vérité bimi, avant que tu Bokanga marie à Touma, on a zaradiana ma vérité Walesa, on a zaradiana déjà, quand c'est là ma camarade Kanga dans une église nae, nga, Walesa Kanga dans une église nae, Walesa Kanga dans qui, ayokani na mutuke, muta lo ba kombo langa Kanga dans qui, tata wana sa muta muta nzambete, ba escro moko be ba goliya bambonga ba pepe de Dieu, après bino ba bandi minae, toko Kangi sa, toko sala, boko sala nini, bo pour ça bo protéger pas toko samba. Et j'ai les preuves, j'ai des vidéos. Aïe binga pendenge bien à Sanabia, aïe binga. Si vous avez besoin de vous faire un peu de temps, vous avez besoin de vous faire un peu de temps. Vous avez besoin de vous faire un peu de temps. Vous avez besoin de vous faire un peu de temps. Vous avez besoin de vous faire un peu de temps. Vous avez besoin de vous faire un peu de temps. Vous avez besoin de vous faire un peu de temps. Vous avez besoin de vous faire un peu de temps. Vous avez besoin de vous faire un peu de temps. Vous avez besoin de vous faire un peu de temps. Vous avez besoin de vous faire un peu de temps. Vous avez besoin de vous faire un peu de temps. Bon, vous savez, j'ai un milieu, ma batoube, quoi, voilà ça. Bon, vous savez, j'ai un bana batoube, quoi, voilà ça. Hein? Yo, que nous, ça, l'association de l'église, y'a pas d'ondoki, y'a pas de démon. Église, y'a pas de lesbienne, y'a pas de pédé, y'a pas de satana. Oh là là, y'a pas de mounon, y'a fait soul. Oh, qui voilà ça. Oh là là, y'a pas de bosso, y'a mi bali na sima. Oh, quand on a une église, y'a yo. Hein? Combo, t'as dit, voilà ça, c'est la business, n'a pas de basikuna. Alors, y'a pas de pédé. Voilà ça, là, y'a pas de mi bali, y'a pas de mi bali, l'église, voilà ça, là, y'a pas de. Hein? Tout le monde dit mendoki, oh le pasteur mendoki est démon. Alors ça qu'on a combattu Yemei, n'a combattu Zambé. Hein, tout le pasteur oh yo, vraiment là la bande dit tout l'église va perdre, on a tout bagou ma bassinaye. Hein, y a bassini bosso, y a mi bali tout na sima, tout na bande dit, na ba micro, à côté ça a tout, na ba bible na y a ba démon dans la carte église na y wale sa bonico, ok, hein. Okase ko yeba la te o wanga na kiti wale so wanga na ki bandima wale sa bo benga ngai chantali ezala kate siko ba deliverance wana kombo anane zo bima kuna na kati nani apesi batu ba mbongo kuna wale sa osali bongo pona nini wale sa manje so batu ko moni ndengo sa wana ba ko peso mbongo 100000 dollars so ba peso 100000 dollars lo ba kenyoka wana asa nyoka ya wale sa apesa kinga na bombe la ye o bia ah ezaki ya wale sa ngai na zamu tuna. Jamais na ko ko loba bongo parce que nga inde nandimeli nzambe ya walesa c'est que mutu moko ta ko kiko ya ko yebisa nga makambo ya bongo donc na jiré vraiment soki mutu moko ye ko corrompre nga na makambo ya bongo oyo nyonso ya mabere komela nga atako kufa na sila na kokufa na nga inandimite ke mutu moko ko kiko ya ko corrompre nga pona loba mabe ya papa walesa babete ondimeli nzambe na yo na motema moko kozonga sonsema te na kozonga lisusu na makambo ana te pamba te tozala ki vraiment enfermé kuna makasi tozala vraiment kokanga makuna eza vraiment dictature donc so ba ba imposo yango kaka nde fo sala mais awa ezala na ba banda ko kosali sa biso ngo na na pop fo na biso moko yango sko mde sala ke nga ina ko masu kuna sa dictature kuna eza dictature so ba ye biso ko sala bo yango ka fo sala ko ko boya te yo po sanganga. Oui, nga bina zanga. Lobanga pe na kozonga si mate. Nga bina jiri na kozonga esu si mate na kozonga la esu fetish te. Na ndimeli nzambe na motema moko. Na ndimeli nzambe na motema moko. Bana o bazaki pli poche nanga ne na konveka ki bango bayaki ensemble langa pona nde ko sana bango presque misala tu na bazaki bana o ya confiance parmi nous. Les disciples qui étaient tout proches de moi, je les ai convaincus, je les ai amenés ici parce que je sais comment on travaillait avec eux, ils m'accompagnaient dans tout ce qu'on était en train de faire. Ko na zala bana tellement ebele. Ngambo ko na ya mutu atindi nga ite, ba pousser nga ite, ba promettre nga elo. Côté, ma personne a été bon côté, na ye awa, pour la cause de délivrance nanga. Na ide nanga, la zaraki na ide ke papa ka bundu, wale sa ye moko akoye pa nanga, akanga temple nanga mobimba me, e salinga koka mwa, atindi batu, ba serviteur na ye ba kende kokanga temple. Na zota la bango tiba wakanga temple nga mwona sa ye mupanzi, na kobanga na kata mutema, na bi batu, oh bako kufate. Salaki nga kopanga vraiment makasi tantôt zui mutuka po bayaki na mutuka batie na mutuka na komi komi tuna ndeto zoke ne bweto ko baluka tena nzela na kata mutema eski o akobalo la biso te pe na jire liboso na bino na kofuka mala misu na bino kenga mukola ko zongela lisusu fetish mutu na ngai kata na dale vite e kende lokola bale eden na kufa. Donc on monte si quoi une dans salle qui que les lobatelles ma parce que tous ans sont sous pression à collecter ça parce que ceux qui m'ont l'équipe boy bateau bazo il n'a pas son batali babandi kolanda bango moi na zoa 10000 dollars zoa 3000 loba ke ba pesa ki ngambo ngona ke ndeko loba ke boy na boy donc to sala kango li susute to sala kango to zo zelisa yango ne to koyebisa ye agirer liboso abattoir
que ce qui va payer 100 dollars, que n'aille pas démentir. Donc nous ne sommes plus pressés de faire passer les féticheurs ici devant pour témoigner. Parce que nous avons déjà l'expérience, une mauvaise expérience. Lorsque les féticheurs passent comme ça, il y a ceux qui en veulent à notre ministère, qui peuvent récupérer la situation après, ils peuvent les corrompre, prends ceci, prends cela, fais les démentir. C'est comme ça qu'on n'est plus pressé de faire passer les féticheurs ici pour témoigner. Alors nous les faisons passer devant, ils doivent jurer devant la foule. Que si du moins on me donnait même 100 dollars pour que je puisse démentir ou contredire ces témoignages, qu'un mal m'arrive. Donc il est devant l'église, il doit jurer. Ça va aussi, parole. Ngai soki na meki kaka ko zo mbongo na bango elo koma bela nga même kokufa na kufa. Elo koma bela ndenge ni. Liwa. O yango ndeza fe na katamuki. Donc c'est la mort qui est la finalité. Liwa te lo ba liboma. Liboma, nga liboma te liwa malam na kufa la nga. Ke na bela liboma. Biloko abate bele o ngai na bungisi pe na bungisi même visibilité na ngai ya vie na ngai o na lingai na sala na ebili ndenge lingai ke zalela ngai te mena kati carrière na ngai ya vie likolo ya mama kampo na sala ki epi na sile na ko bénéficier na ngote makambo wana nyonso na sile ko sala ngo ezalaki ngai te ezalaki nde mutu wa sile ko mema ngai nde sile ki ko yebisa nga ba makambo nini o na ko ki ko loba liboso ya bato ndenga na ko kisa ki pe maloba na pamba te na ebe na sima na ngo na ko Abanda ko sa elanga makambo ebele ye nazwa ke r ye afsta pesinga initiation après 3 ans initiation nanga nde apesa nga nyoka o. Donc c'était après 3 ans de mon initiation que mon maître m'a confié ce serpent ici. Il faisait beaucoup de choses à ma faveur. Nyoka o na kati ya temple abanda ko sa ela biso ba explication ndenge boyoka ka nguma asanza ba mbongo tubanda ko pesa ngo batu na multiplier ngo komi ebele o ya za original ko kendete. Narobi misa mosusu yango yokoke nango na ndaku nde kuna bando ko produit yo bambongo même kaka nyoka oyo abatwande opesa ngo bato balinga ba bote ba sirene bato balinga ba makamuna sa kitoko to bande ko pesa bato ba nyoka oyo asala nango bato balinga ko bina ba danser bato balinga ko bina makasi nyoka oyo kaka bandosa na libuma zo mela ka bazemi okomona sisi mo sasa lo ko tamba Azo ka mabe makasi na libumu na ye nde to bandai ko tsanyoka o akose nyoka nkao wana to tsaka ngope ya esprit aza na kata libumu mamutu azo lia bana na ye azo sala ka makamna so mabe akozwa zemi boye après quelques temps zemi za lisute akomika ko ganga ko lela libumu pasi libumu pasi ndoka ezana mutu moko ayaki Pasteur Walesa,
proposé ngai likambo oyo ya munene o bokotala na kati ya dati na pesi bino wana bokotala likambo nga na sile na kosala wana ba témoignage nyonso na sile ko pesa wana na zalaki nono mwana muke na bandeko yeba nono ba makambo wana te o bango ba explika ngai wana na pasi wana ngai siko yango moni na bimili boso na mukili mobimba bosila na koyoka ngai pe na bandiko senga nono pa nzambe ndenge na bandeki na sengi nzambe bolimbisi na makambo nyonso na salaki na kokaki susu ko bomba te po musala wana basali seki ngai ezalaki lokola manipulation ngai ba memanga liboso ya pasteur Walesa tokutana ne tosolola naye a proposa ngai na sala faux témoignage morobo ba proposer ngai na sala faux témoignage na suka nango bayebisi ngai ke vina ngai ezala bien na rozwa makambo na rozwa mbongo oyo na koki kosorganiser mais nyonso wana depuis na sala makambo wana ti lelo na tikala ko bénéficier ata na elo kote na zwa même na nguma ya bato oyo wana batumba nguma ya bato oyo na kenda kozwa siko na minute o nguma ya bato wana mukolo nguma komi ko reclamer nguma wana na minute komi ko poser nga mama na problème na zwa susu a l'aise te na zwa meka ko contacter bango pona expliquer bango ba linga ko yamba nga ite yango na bimi vraiment liboso na bino peuple congolais nyonso ba continuons so boyo kanga ibo landa ba image na nga oyo nguma na batumba na kati église ezalaki nguma na nga ite nguma na mukolo nguma komi ko reclamer nguma na ye ngai pe na ye ko reclamer lisusu mbongo na nga ya réputation beba to yoka na makambo nyonso ekokisa mate mukolo nguma na bokomona ye na bemisu ezali ngai nde eza bombongo na nga soki bopesi ngai mbongo te partout na kokoma tie pa mokonza mboka ti pa premier ministre partout ngai na kokende na ndimi nyonso ekoki koyela ngai ilifaut ngai nazwa mbongo na ngai ilifaut nazwa mbongo na nga parceke ngai vi na nga ebeba bafamille na nga tu babwakisa ngai makambo to ebeba ngai nazalaka esu na place ya kokende te na famille na ngai siko ngai na bénéficia na eloko te ngai nasengi mbongo na ngai ifaut nazwa ango eza etat mingi te naza esu na temps ya kozela mbongo na ngai te naza kaka na posa ya mbongo na ngai naza na temps ebele te soki namoni ewumeli mbongo na ngai nazozwa te na komema yango partout na kokende yango partout événement wana esalama le 17 octobre 2021 nasala événement wana eleka ya monene makasi mais sikoyo mokolo nyoka akomi komenase ngai epuis azali akoya mpe kotemoigne ayako koloba ndenge azolandaka ngai ngai mpe na komemela bino ye boyoka ye ndenge azolandanga mpo ngai nakomi mal a l'aise bamisala nyonso mikemike na ngai na ndenge kosala nayokolaki meme kokumba motuka mais soki nakeka naluka mosala boye ate yozanganga tala biloko osala boye tala makambo osala boye makambo na nga nyonso esimbaka lisusu te bakote nyonso ngai nakendaka da image na nga deja ebeba mais image na nga ebebi natikali kobénéficie na eloko te ah nazolela makasi vraiment mokonza mboka talela nga likambo oyo naleli vraiment makasi epuis bino boyeba bisika bokende kokotiaka makolo na bino ngai oyo naza victime ya likambo wana bavideo ezali dati napesi bino ya le 17 octobre bokende kotala ango ezali dati oyo ngai nasala témoignage na kati église ya pasteur Walesa nde nazoyebisa bino mbongo na ngai papa mbongo na ngai eza mbongo na ngai nakokoma partout oyo ekesenga nayebi ke ngai naza mobola mais nakokoma place wana partout oyo ekesenga nakoma ifaut ngai nakoma mpo nazwa mbongo na ngai mpo ngai image deja ebeba natikali kobénéficie na eloko te na bénéficie ata na un likuta te yo okotisi bambongo ebele na église na yo okotisi bamakambo ebele ozwi mpe bamakambo ebele na bavideo na ngai oyo etamboli wana ozweli yango makambo donc ngai na bénéficie na eloko mbongo wana tokokabola ango eleki deja bamoma ebele depuis 2021 ti lelo okotisi mbongo ebele partout nazoleka bato baolakisa nga misapi batalaka baimage na ngana obénéficielaka yango mbongo mais ngai moko mokolo naabénéficie te bafamille na ngai bayini ngai mpasi wana nyonso wana esali nga na motema lelo nakoki te naye koyebisa bino vraiment mbongo na nga soki nazwi yango te nakokoma esika nyonso oyo ngai nakokende na bino monsieur le président de la république papa félix antoine tshisekedi et puis monsieur le premier ministre na ministre Constant Moutamba bokotela nga likambo oyo na monsieur Jean-Claude Kabundo Walesa na sala mosala na kati église na ye epuis oyo ezala lokute ezalaka na propre volonté na nga te na moma wana nazalaki nao mineur nayebaki te nayebaki kaka na kozwa mbongo mpe natikali kozwa mbongo yango te nabebisi carrière na ngai nayebi te liboso na ngai nalingaki nazwa nini
nazala wana musala musute na ndeye ko sala kaka wana boko telanga likambu oyo na sengi na bino vraiment ba konza mboka na zane sika mususu ya kokende ko loba likambu ote epene bino kaka ndinga ina zozela ndina zwa recompense na ngaya musala na sala ki na ko sala na bombi mingi na mutema na nga na pas.